Raphine-Ntoumba azui Mukanda. Raphine-Ntoumba azui Doc na Belgique. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, chroniqueuse, Raphine-Ntoumba, randonnette, azui Mukanda. Azui Mukanda nakat ya Belgique. Kuna namboka ya Liège. Bandeko nakanisa Raphine-Ntoumba. Bomona ki ndenge aya intila kolobelango mingi. Bomona aleka na Turki, ayape na Grèce. Alors avantage azwaki na Grèce ezali tango délégation na yemoko veka bayaki na katia Vital Kamerhe bayaki na mboka Grèce. En tout cas arrivé na bango esungaki Raphine-Ntoumba po Raphine-Ntoumba akoka kolongwa kuna pete pote ba Grèce bandimaye baluka moyen ba pesa ye na bamboka oyo esengeli. Raphine-Ntoumba akomela biso na Belgique. Bandeko foko yeba Raphine-Ntoumba aya na voie normale. Aya na ndenge ya mayu ya te, na mukanda mutu te, na ressemblance pete. Raphine-Ntoumba ayaki na voie normale. Yango bozomo na Raphine-Ntoumba awumelite azwi mukanda. Pe aza kosala ba formation, aza pe na ndaku loyer payé par service social, ndaku kura mai internet na mbonga kolia, na kelasi ya bana pe bilamba ya kolata. Do Raphine-Ntoumba azali bazwaye en charge en 100% teme a 200%. Bandeko foko yeba Raphine-Ntoumba a par mbongo bafutaka ye le 5 ya sedik, Raphine-Ntoumba azana ba droit ya kosenga mbongo na 8e mois po banda bazonga classe ya bilamba ya makama ndenge na ndenge. Raphine-Ntoumba azana droit ya kosenga ba baksila mbongo na makambo itali chauffage na ba septembre. Raphine-Ntoumba azana droit ya kosenga ka ba mbongo ya ba bonane. Do Raphine-Ntoumba en bref na kata Belgique na Liège. En tout cas, Makambu est aussi vraiment kitoko. Na kanisa poto na ye, poaya, a kalikla kyango malamu banda Congo. Parce que tango Raphine-Ntoumba, azako sala banzela, Turki, azongi, kisasa. Siko tango ayaki na bana na ye, na monye aye na bana, non avant aya na bana, aye azongi. Aye lisusu a filma, azo louwe ndaku, bazaki na garçon moka musicien. Oui, wana sa yena bana. Alubi ayena bana, batanga kawana. Alors, nga vraiment na interesaki na tala. Soki réellement bana bazawana. Na monike bana bazali. Na lubi te mwana mwasyoyo, aza femme d'affaires, aye bana batanga na Turki. Njoka zako prepare toujours aya poto. Nga ipe na kontaktakie. Na yebisiye, soki akoko memelangai. Batu misatu. Alors, asinyalenga ayebisinga pe ndenge zali. Ngana lobi bon okuzonga kin mukolonini po trete na bango parseke komela ekoma etro. Alobi d'accord. Mikolele kaboye. Na tunye soke okendeki kisaso zongi. Alobi nanu kakate. Alinaye komone akoma na Grèce. En tout cas, tochikala soko solate. Ti na koma kaka kosala bemisyon po na ye. Na ndenge ya kanda teme na ndenge ya realite. Ndenge moko na zosala emisyon sikoyo. Raphine-Ntoumba soki na zosala emisyon sikoyo. Pambate, pona kulakisa bandeko. Mususu soko zolongwa na Congo. Fokalikila kamalamu. Po Raphine-Ntoumba
a kalikila ki bien, a ya tirki, a zongi, a zala ki pe na maison, kuna ko teka bilamba, ou bien teka kananda kuna ebite, mazako teka biloko, a ye, a zwinda kuna tirki, a zo fute la, a tye mwana nae, pe na kanisa tye ki lokater. A komi na Grèce, a zala ki memi geste, a zwinda ku na kanisa tye ki susumutu. Donc, a zako kalikile, a memi kaka subsistance te a bomba ngona poche. Mais a bimi subsistance e sala lisusu. Po imagine, a yaki na tirki, a zwindaku, a tchesusu batu wana. Donc, loye ezo kita, tango mususu kutu, yazo futa presque rien, kakende fute la pa batu mususu. A ye na Grèce, a zwipe ndaku, a bandiko fute la, a tchepe batu mususu, pe chance ekwe liye, ba veka bake, ba PCP badge akota kuna, ba Grèce, ba moni vraiment ke mwana mwasyo yo, aza penza, mutaiko bwaka ngunda na ndenga solo, tala kutu, ba e opoza, ba yebiye, ba inviteye. Alors, avantage yuana, esenga kisiko Grèce, tanga ko kabola betranje, a kabola Raphine-Ntoumba, lokola Raphine-Ntoumba pe, wana pe toko wanga nangote, azago teka nzoto nae. A tete la pe batwa immigration. Batwa immigration pe ba pone la kaka Belgique. Mboka oya lingaki France ou bien Belgique. Bango ba pone la ki Belgique. Lelo pa komina Belgique. Belgique e sungiye. Belgique e salisiye. E tosiye. Ye wana lelo yo azu mukanda. Bana bazo kende kelasi. Bana deja ba lobaka lopoto na Congo. Na poto sikoyo, ba yeko kota sikoyo na lopoto mususu, ba vwani sa yengo bie. Alors Raphine-Ntoumba, aza mwana mwasi moko, azo sala pe musala na ye oya mikro, alez, asombi ba kamera na ye, asombi ba parey, azo kontine pe rando, kotumbu la sikoyo, le grand mupao, double king na king moko, fali pupu. Nyon so wana eza strategi na ye. Me kote ma solo, résidence azana résidence fixe côté mukanda azana mukanda côté intégration azali intégré akomi intégré akomi ko sala intégration azokende bakour déjà makamandenge na ndenge na kanisa côté kuna foko féliciter na ndenge azidok pe na ndenge avandisi makambo positivement na kata Belgique. Po misusu ba ya avanye, tisikoyo bazo sala, 4 ans na foye. Me Raphine-Ntoumba, ye deja azana ndaku, aza 4 ans na foye te, mazali na ndaku o ba pesiye na social. Alors ko zana ndaku, ba pesiyo na social ez avantage, oza deja bien na salaire na yo, oyo o bandozwa, avant abanda musala, oye sengeli na dokinae. Alors bandeko, na yaki nesplike bino kaka Raphine-Ntoumba ndenge avandisi masolo. Bo tika la malamu et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis venu à la Comba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans la zone, chez la chèque de Topo, il y a un peu de JP qui a un boss, il y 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 a bu ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos holanda Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama.
Bonjour, Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.